Bonne année, bonne journée. Bon week-end à tous, mes amis. C'est moi, Patience. Patience TV, yo. Naye, to solo la, bokota, bokota. Bokota, pote comme elengi, vie comme elengi. Vie yo tambula kande yo mo zomemela, so zomemela, ondenge zomemela yo mo mona kande koma. Etika na ba souvenir, etika na ma solo, donc c'est ça. Ma solo ezala na kaka. Ma solo esila te tuza bana mama moko. Tomi bomana te za biloko ya mokili. Alors bana mama nalinga bino mingi video ya suka na salaki ya plus de 35 ans aux ala stable bande konanga na posi bino te batu balobeli video wana en tout cas batu babenga ba patience en tout cas makambo yo benga ba kokunini tradition na biso ba africain ou bien ba tradition buzobo vraiment batu bazokola te batu bazocomprendre te ke mokili ezokeli na ndenge mosusu. Ma patience en tout cas usalaki bien ningo lobaki mais approfondir yango mpena bien kota mpe na détail pour approfondir to memi onka mwa likolo bon namemaki yango mwa likolo te mpo na yebisaki bino ke tobandi yani tobana malembe il fallait lelo nazala na bilibao nasala télé réalité nazala na bilibao epai ya le roi d'Espagne Scram invitaki nga baye tokende tosala vidéo télé réalité na ye alors Scram moyen na ye eza te parce que baconfine biso babina biso tobimana nani sous région na biso te de biso awa bato ya rispous comme toki na biska eza te do limbisa mais na koluka yo tokosolola tokotala ndenge tokosala mutu oyo aza na rispous kwa tokosala biso télé réalité mais libanda ya rispous kwa nde tozobanga mpo boyebi ka mama media bayokango lisusu ekomi longue histoire donc bomemela bongo alors toza na je vais parler un peu en français tout petit peu parce qu'on a des nouvelles. Il y a notre frère camerounais qui est gravement malade. Qui est gravement malade à Fès, au Marocos. Ndeko na biso wana abeli. Ndeko abeli parce que abeli cancer. Aza ovanda na nini na Marrakech mais bamemi ye na nini comment on appelle bon, mes frères camerounais, j'ai une petite nouvelle à vous annoncer. Nous sommes là pas toujours pour les Congolais, moi je dis souvent que je suis internationale. Donc nous sommes là pour tous, pour toute l'Afrique. Nous sommes les Africains, nous sommes des frères. Donc c'est ça, je voulais aujourd'hui vous parler. J'ai une petite, parce que moi je suis des médias. Et dans les médias, on n'est pas localisé avec une seule chose. On a beaucoup de choses à se dire. Alors, s'il y a aussi des nouvelles, on doit partager étant que les Africains. Alors, je vais vous faire écouter un peu comment on appelle ça? Un peu des vidéos d'un frère que j'aime beaucoup. Papa Alpha, secrétaire à Libana Tindelekna. Moi, je suis là pour tout le monde parce que les Camerounais, ce sont nos frères, ce sont les Africains comme nous. Tous ceux qui touchent le Cameroun touchent aussi le Congo. Nous sommes tous les frères. C'est pas ça. Alors, c'est ça. Alors, maintenant, je vais mettre les vidéos des gars. Et vous allez écouter un peu ce qu'il est en train de dire. Donc, c'est ça. Nous allons écouter ce que les frères disent. T'es pas tout le monde, t'es pas tous les frères pères. C'est le grand de la piole. Ouais. Une fois de plus encore. Si je viens auprès de vous, partagez la vidéo. Partagez la vidéo, c'est pour un cas. Je suis comme ça dans la ville de Fès. Je suis arrivé ici là hier. Et ici, j'ai trouvé un frère camerounais gravement malade. Il est délaissé ici à Fès. Il est à l'hôpital et apparemment, à l'hôpital là-bas, il était dans les urgences. On l'a mis dehors, il n'a pas de situation. Un frère camerounais. Apparemment, on dit qu'il a un cancer. Et il n'est pas sur traitement. Il y a un frère camerounais qui souffre gravement ici à Fès. D'accord, mes amis, c'est ça vous avez écouté parce que moi je ne le fabrique pas. C'est un frère camerounais, notre frère camerounais qui est gravement malade. Il vivait à Marrakech, maintenant on l'a amené à Fès. Il est souffrant, mais on l'a mis dehors de l'hôpital parce qu'il n'a pas de moyens pour prendre les traitements. Vous savez que les traitements des cancers, c'est trop cher
et vous devez avoir un peu d'argent pour commencer les traitements. Il est souffrant, il est mourant. C'est ça, nous adressons à tout le monde. Ce n'est pas seulement les Camerounais, les Congolais, tous les Africains qui sont au Maroc, qui sont partout dans le monde. S'ils peuvent aider notre frère, c'est lui qui est intéressé, qui peut me parler en privé. Moi, je vais l'envoyer parce que c'est mon frère Alpha, secrétaire à Bana Libanda, et papa Alpha Bonani Nayo. C'est lui qui m'avait envoyé ça ce matin. Alors, moi, je suis des médias. Je ne peux pas seulement me focaliser sur les Congolais. Nous sommes tous les frères. Alors, maman, Boniboza bien. Tu continues toujours ma partie à 37 ans et le boni est légal. Bandeko ce qu'on a kota ce qu'on a kati. Na kota ce qu'on a kati na banande li solo zala. Boze alona kitse ba biloko nyonso. Na tika na ba biloko nyonso na se. Alors, bana mama ezala ndeni to beta no masolo ezala na ndeni. Bandeko nanga, omoni ko réussir vie, ko réussir vie. Na opesa un exemple mon. Omoni biso to réussir vie te mais toza stable. Toza na mwa mukanda na yo, wana mwa mbetu na propre. Eza teke mutu apesa ki biso ko gratuit ala muki na tonga biya ko lala ya ko kota non. On n'a pas cet âge, on s'est bâti pour arriver où nous sommes. Ndeko nanga eloko nyonso ozoluka na vie, il faut se battre. L'homme doit se battre. Tant na lobaki makambo bandeko, na lobela nusko vérité bandeko na biso o ezalaka ki. Ozana vie na ozosala vie na ozana ba programme na yo, ozana ba projet na vie. Omona bandeko mo ba se présenter na problème. Onga mosi na ngazobela, onga mwana ngazobela, onga musala biente. Osani o rappelle le bitene sanga na ngaete ye mutu apesaki bandeko eza na mubungo te ko aider to ko aider na biso to ko aider parce que nous sommes les Bantous, nous sommes les Africains, mais ko aider ya biso eleki siko bomoni na fumo no parenthèse ya munene boyebi bato babonga na vie na ba famille boyebi pourquoi ba kufa avant na expliquer bien ce pourquoi bato na kufa avant parce que ngande bomona nga boy na za patience mais na kati na nga nazana conseil ya koko nanga bokolanga. Mon grand-père à l'époque tozaïba na mikie so vandi bobi boni obetelebo. Il est arrivé à un moment, mon grand-père m'a dit patience ozo sala nini, est-ce que maman classe ezande nini vina yo ezande nini ayebi singa bobi patience mo lupango eza lupango nanga na bana nanga yo za koko nanga. Il faut ta la place ni au sale, ta la vie non pour ceux qui lelo na zate. Ba non ko no to ba mamali ki no ba bazana to ba benga non pour ça pas monter. Il faut luka vie na yo, ko zo vie en jeté. Il faut luka vie no ko konanga, il faut luka vie na yo, il faut tanga classe, il faut luka musala so ko ki ko classe te, sala ta commerce. Mais ko za la parce que so na zate un jour o za la awa, o se retrouver que to ba non ko no to ba mamali que le place zate ba ti o libanda. Et vous allez est-ce que koko nanga linga ngate tozotuna alinga ngate bandeko bino boyeba kolinga boyebi loko lobi kolinga babi celui qui aime bien châtie bien a prévenir ngande loko o eleka ki 25 ans plus tard et ya ki pe komaki a prévenir yo déjà parce que ndenge zana na kokai ko échapper je suis grandi chez mon grand-père c'est bien et ses enfants. Moi, je suis là pour rien. Nazaki petit enfant. Est-ce que tu as comment? Si vous biso africain babilo kwana, mutu muso akoba, il était méchant hein. Comment vous avez no moi mkiki biso maman? Non. Non. Moi na mkete, na ebisi no vie ba bâtir mon quand tu es encore jeune. C'est là que tu vas savoir ce que tu veux. De ngande na bano tambo na vie na zo ba bi aizal pa makoko na nga. So lokoko na nga zate na kozali banana ba déjà na ko vie na. Est-ce que koko nanga sala mabe bande ko so ba lo belo makambo tika ko benda ba illusion mais na epsi no ke mate o bato ba benginga ba remercier même na Facebook ba commenter so ko tia na bo mona ndi bato ba commenter pona nini yo sokoli oza plus de 35 ans otambola na komba ba camarades otambola na komba copine nazana copine moko na États-Unis na copine moko na Europe nazalaka na chérie moko boy na New York yo zana kisasa kuna to zana na nini na Congo kuna zo souffrir
Otambola na ngone ti laisser passer. Pourquoi? Ça, qu'est-ce que ça va t'amener? Nana mobali moko aux États-Unis. Nana mobali moko na ni France. Nana mobali, mais yo, qu'est-ce que tu fais avec ta vie? Mobali on peut biso ba congolais to lobaka entre guillemets. Na expliquer no mobali moke. Omoni mobali na ndenge to yebeli. Mobali eza moto akende pas famille à mwasi à se présenter ba pesi farti aki azuba famille aya futi farti. On anda ko mobali na yo. Rectification bato bolobaka mibali. Mwasi aza mwasi oyo ba famille mibale ba vandi ba meli ba lie ba pesi mwasi. On anda za mwasi na yo. Bomoni o to sala kana na ndenge ya logique eza ba benga ngo ki chéri. Mais o ngana zoloba oyo eza mama ba chéri te. Na zoloba mama libala bato babala ni. Ou bien bato bobandi na chéri po liklika moto ba na chéri nde bokoti na libala. Nde koto ovandi na chéri. To vandi na mobali na yo. Bozo solo na ndeka ezalaka bota la télévision bobeta masolo na bino ya betimité na bino. Ndeko na yo moko ya mobali ya beti porte kokoko ya na kokota. To kolongola ki pe bilamba e koza non pe possible. Oyebi se vite okota te toza occupé zelanga kuna air mono ya. Azala yaya, azala lek, azela. Bande boyebi tellement toza na expérience na zoeba kutunde na ko expliquer bien te. Boyebi bato wana bayaka. Ayebi ko za na mwasi no to copine na yo. Azobeta bakara. O boni masolo na mwasi mo belebelebo. O masolo na mbala mo belebelebo. Boni bato ope masote mamu mobaya mo koloko bebele. Oyebi bato ba basala. Ndebo bando seko. Baba azana mobali ya malamu. Buzoba na eti. Ya za mtu ozalate, amutu fa za États-Unis, amutu fa vanda te va na Gombe, bien na ma campagne. Buzoba na zena mobali ni bien, baby sali bala. So ka za ki mo sa na mwasi moko ya bien États-Unis, mwasi moko mo na ya awa to mona ye. To comprenate. Na buzoba na ye. Kaka bato yo zo négliger mwasi na bana no biloko no pona bango ka ba mutu ba oloba. Bande ko na yo kaka wana ba ovani rope masolo ba ko mosika na bango. Ya mwana na baki mutu so comme na âge moko faut à la responsable. Ça veut dire que so ki orataki mwasi wana na ndenge na to mobala na ndenge na yo ndeko na ekoswa yo moswa yo mingi te. Oba esimba ina mote na boxa ina. Mais so ki orataki po faute ya noko ya tata ya leki ya camarade okoyina mutona to ko baye mutona na vie na yo. Siko mukolo bando yo ka mutona vandeli o réunion na bato mso azo seko ba ocholoke azaki na mobali ya bien azaki na mwasi ya bien azaki na camarade ya bien abebisa mo pona buzoba na ye azama ele te nde place okozonga siko bi ho kasi songa libana ne kufeza faute na bango songa mwasi na to boye neza faute na bango o songa kaka bato wana bazo manipuler yo wana. Yango na ngazala soki mutu ene bisa binunga so mutu azana mobali netu mwasi na ye aye azobetela ngo makamu na ye oyebi po bambala ona basamba oyebi nika kovanda ka te oyeba te mangati ka nataka pona lingi te mukobo panzana oyo lobaki passes mutu asalaki ke to panzana mobali na nabona makamu nabona na kolinga kutu te njo lobo kasi mwa mwasi mo mabia panzana na mwasi na ayebaki bien ke ozana ngatema akota libana to boya. Alors pour bano mamba stabilité po bato mingi bakanisa so ba bi oza stable ça veut dire que oza na mwasi na bana na non. Stabilité n'a rien à voir avec famille. On les a famille mais stabilité za moto yo ana musala na yake ndaka bafutaka ye ou bien te kaka nde na yebisa kibino azwaka mwa mbongo ne soka ye na poko apelisi mwa koni ne alambi bilo na lie aza na mwa kuku kikuku na ye chambre na ye afutaka pe eza ndako ya tata te ndako ya mama te ndako ya koko te ou bien ndako na ye moko asomba avandaka. C'est ça qu'on appelle la stabilité. C'est ça qu'on appelle la stabilité, papa. Pour yo lelo va na ndaka ba parents, ton bande ko no pe kuna ba okende ba ke ba mona ba pe ki ba o simba te, ba ko ya pe ba luka pe par na ba. O sande.
osani esimba te bana mama eza mawa makambo tozoloba na biso kaka bana mama tozoloba eza nango problème te tozoloba na biso kaka bolimbisa tokoti na bavi na bino te me mutu papa mama bakende kotiko koyebi soki mwasi wana sokosali boye te eza boye mobali wana sosali boye te na age no te parce que na age no oyebi eloko olingi oyebi ke naozala na mwasi ebebe bonga naozala na mwasi oyebi ke tokozala na mobali ebebe bonga tozala na mobali moto oyo convaincre yo aza te mpo yo oyebi ye koleka bato nyonso olalaka na yo olamukaka na osolaka na oyebi ke ero ake kosuba ero ake kolia ero ake yo oyebi koma petiki yo mutu mokolo bayebi so eloni okosala na vie nabetele bino masolo ya kopine na biso te nde libala ebibo oyebi nde bayane baloba akende pa yane ntango libala esi yane abi yaki epa na ngaki akende pa yane akomisa ebone yane lambela bana na nga bongisi ya mobali na nga boye azolala chambre moko na bana yeya na ye atali vina ya bino nga azali na chambre na wana mobali na nga nazali na ndako na koma na koko mikitisa ntina niveau ma yane akomisa mwana mosala soki avandi leo tokolia te leo tokolamba te momosa na tala ya bimbe c'est quoi cette histoire na minute oyo toloba yina bandeko ne na niveau moko ayina bandeko na ye so yini yana azoloba telefone tiaka mais ça perdre te ata soki ayini bango esa aechangeni asa perdre mutu mokolo badirigeaka ye te baconseil bapesaka biso ozoyoka conseil me yo oza na objectif na yo siko parenthèse monene ofunga wana bandeko na nga mpo na nini yo mama mokolo tata mokolo olobake master na nga moko azaka PDG na mwa dio na kamana moko ya PDG kuna alukila mwa quelque chose mpo nibosala na mwana mwana ya na nga moko azalaka soki nini na okepani alukila nga quelque chose olobi yango mpe na kati ya bato to olobeli mpe mwasi na olobi mpe bana oyebisi mpe bana bozela nanu lelo piaka moke nabenga ndeko na nga azala leki na nga avandaka na France to na Europe soki wapi to avanda na man campagne to mwasi ya motu tel alukela biso mo eloko bandeko na nga te bana mama na baage wana te boya yango ndeko na nga boya yango na kombo na yesu bato ebele babengi nga babi ma patience atuka makambo olobi esengeti elamusi biso bolamuka bana mama bolamuka boni boye de ngabe ya patience ne naza bo mari ayo singa nga kaina ba mari kende pa ya man benga ya mani na Londres oyebise ke oza na livre te me mani aza ba ne aza bandeko ne benga nani Francine lokio kuna na Belgique senga benga ale lokio benga nani boni boyko bandeko na ngai après na suka bolobi ki ba respectera bino te après na suka ndeko na tonga loba yeyo lekisi boni boy o mona mabe impoli yekuto abima na vina nga tili we ko ya meli wape ko yako okay pe ngape na ke yo kantini bandeko na nga bomoni ki ndeko nzambe nda oblige biso tozala bandeko na des obligations nzambe atia biso makila moko mais nde nzambe obligera biso toza lieka na makila mais vie na ngezo dépend na yo ndeko na nga te yo mama na nga te yo tata na nga te au nom de Jésus vie na nge dépend na yo te bosana ngo kutu na fongoli no parenthèse musu bandeko na makambo ba parents boyebi ba parents comme banjure bandeko bana baona bere oye na mwasi na ingi mwasi te mwasi ne na mona kozelo kote oyebi ba parents combien ba yaya combien ba leki combien banjure bato na elere ekomaka so ovandi na kwe mwasi analeki mwasi onga alinga na bala yeyo mama na biso atika kolinga mwana mwasi te mwasi mobali onga alinga na bala yeyo antuka mokili oyo bato moki bakota mama na biso etika lisolo ekomba lepase etika lisolo bato ndeni mwasi no ndeni mobali no bosuka wapi te tozala na biso esu te mwana sala nzela na bandeko nayebisa bino soki osala eloko consciemment oboyi mutu na ndenge na yo olobiki
Mouton n'a simbaté, en tout cas, ça marche. Ndeko nanga oko souffrir, mais mingité. Ça va passer parce que tu as pris une décision ferme, une décision que tu as bien pensée. Mais ezala kamabe, ce qui moutoua boyo pour na condition, be mobali, moutoua na to camarade, to moi si n'importe qui, bokaboni pour na makambu ya batu. Pour moutoua endure yon erreur, pour moutoua ti oppression, pour moutoua kota ki na kata likambouana. Ndeko nanga okozala na mauvais souvenir. Okobando yina moutoua tous les jours à vino, soko yebi nzambe te. Au venger sur moutoua. Vie basakana kanango te, vie eza Nintendo te bandeko nanga. Le temps c'est l'argent. Le temps c'est l'argent. Kozala kana batana bino, maman, ozape moi c'est à moutou. A tous à moi c'est à moutou te. Et pas maman, au koyo comme déjà plus de 35 ans qui n'a couvert ba soit disant ba ami d'enfance, soit disant ba mandeko to kola bo melaka, c'est quelle vie ça? Et n'importe na ba vie na binoté. Beaucoup vendent une ou deux fois par mois, mais pas chaque fois. Naba âge mon quoi ben de quoi non peut ça nous va conseil gratuit. Moi naba âge so comme déjà ba 35 ans, on toke ni ba bardi. Aux ans tous aux ans camarades non. To mutu proche non peut boza bien bovana bien. Bovani pe na ndako bosom pe na bière, boche likolo misa bosom ni la bobita pe masolo enfance, mi solo ba jeunesse. Ah master ndeni yo ndeni musala ndeni bana. Na âge wana so comme déjà ba 35 ans au boulé no bana na yo au boulé le mois si na yo qu'est-ce que va devenir, est-ce que ma femme est bien en bonne santé, est-ce que mes enfants vont bien à l'école, tout va bien, est-ce qu'il y a la nourriture à la maison. Les gens s'occupent de la responsabilité. Non, camarade na moi azelanga kuna tout sur la ba camarade renza mama ba mikete ba de yo komi déjà responsable obimi musalo keba kusa nini zonganda kukene mwasi naza kuna na bana na yo kuma na ndako abana ngaba kinde classe madame Deni Olambini omo ape madame avant bondo ta la télévision on bali bomoni mo programme ko ya télévision bo tia mo commentaire ensemble et ba ça implique le ngula la stress bino bokanta ke stress okelo ngona ba camarade stress ba ngwana ba camarade pourtant camarade ozongi pana yo ko matana mbetu stress na nyo sezoni o meli ma santam ma si stress nyo sezoni. Bande konanga bolingi vie à facile ta bo malade beaucoup malade ba mitema ba dépression beaucoup mana ba nini comment on appelle ça ba tension makama miki ba fertilité bo kulanda makama miki master na mo kwaza na France haibisa kinga ene tibiso ba tapoto ende kuna mo kwaza na France alobaki akoya na solde asumba bilamba ene kino kote bilamba ende kuna ngolo kwa musala te ndeko wana uta France aya yusumbele bilamba nini tie nini zare za soki ayaki kusumba bilamba na yo luka musala luka vio yeki poto zana bana wana mobali uzatu na nini na musala toujours baka pona bata frite to ba pona mutu nyoso distraction za makasi en tout cas na ba série 7 za c'est mot pourri bolimbisa mal série 7 bo ba ya série 6 écoute on n'en parle pas umona mutu mukolo me mukolo ango soka bandi ko draguer yo so bandi buzoba obimi mukolo agini bandi ko tolo bana biso kaka toujours juger na biso mutu mais dans un certain âge l'homme doit être ferme doit être stable ovandi ozo sola na mutu na téléphone un exemple mutu aye yaba no to solo bibo zelanga na sisa na mutu na zoya osoye na mutu na ta 5 minutes bibotala na telemisi bato ba ozela bande kulimbisa na ko rappeler ou bien tout sur la plus tard na moni de comment ça temi 5 minutes merci tika mala oso na mutu na téléphone ba bengi allo ozaki yo za na téléphone mutu de yanga no to sola bona kati na kati nanu ça veut dire que mutu yo kati aza moins important plus que mutu yo ozozo ponga so na chef nanga yo benga na pardon zeno na so na chef nanga pour na kiza mama musala pe yo po comprendre kiza mama musala parce que ceux qui yo katinga na téléphone po solo na mutu musunga na yebi déjà que na za moins important ou esangi lote ceux qui osoli na mata 2 minutes wa d'accord moni ba osala nga sinya wa bazo ebisanga ke bazo benga nga est-ce que kotikela nga mo temps au mona que non comprendre nga bande dans un certain âge il faut que ma mature. Et ça va dire côté ba kopesa ba duni
tozo kotie bino na minute to kotie bino bozani ti olala bo sutukila moi ezate pour non ça publicité nga na yebi te mukoni na kendo vendre via gratuit par moto na yebaka te je me rappelle pas quand eza passé bandeko na tozoloba kaka mais en tout cas s'il vous plaît bana maman eza makambo comprendre moi cœur moi si plus de 32 ce que va na ba bosola na ba camarades soit disant les amis d'enfance soit disant ba collègues ya musala ce que mobali na yo to fiancé na yo to copain no apparaître là oui c'est tu vois na ba amis d'enfance mais ça va baser ici yo za moi sous a famille uza moi c'est mutu uza fiancé mutu uza copine mutu yobe mobali ya mutu longwe na musala ke kovanda ote tomela mikolo nyonso pete namoni ke biso to bafrike toza comment on appelle ça biso tolingi loisir koleka papa mama kosa loisir na ndako na yo kasi loisir ezaka ba bamosu akenda babara eza nango banini parents mais asamize na ete mais yo vana ndako anga vana ndako nasombi moi champagne na ngato nasombi vin musa na tie musique na nazo s'amuser bien na tie musique na bini ba na ba seki nga yo kasi nga nazo s'amuser te je m'amuse très bien et puis j'ai pas de stress na pe na facture au foot ate que après ba ebisanga ke onini okosa l'économie na vinde nini po ba tumsu ba bisima économie na ne lokoto za lokote papa yo kenda ba mu so za économie ndeni yo zo ki nokotika 2 euros 3 euros okotika soki $1 to $2 chaque jour soki $10 to $5 chaque jour na bar kasi économie na mono kotika na bar soki yo lobi ki na suma masanga na moko na ki omela na ndako po masanga bar komela bar na komela ndako za ndemo te na bar okende komela mo sutura omeli senge mais na ndako ozali na moko mo beta musu ekomi mpaka tatu baina alcool pesa mabe to lobela mamba alcool eza mabe nga na mona mutu azokufa boba yoti anesthésie simba te alcool eleki na makila tumona makambo ebele bandeko nanga et bon en tout cas bana mama ezaka à suivre tozo kotie kaka toloba na biso kaka bobongisa evangeli bosalela age so okoli okomi na période ke so mutu abengi yo na telefone master ndeni bien boni yo master est-ce que okotela ngelo côté master en tout cas je suis désolé mais mikolo na attente nous en attend parti à tel temps so na 8 ans na otalela mais na ko souhaiter so na mutu mususu akotalela yo lokwana atalela na yo parce que nga na musala na ba engagement na ba objectif na mikolo na za vraiment libre. Yo kan so boy te bon ye master no yo ko mukala na yatinda yo ki master mo zesu ki master te ko mi ki mukala ponga na iba to yo ba ko mutinda ba ko mo tinda ba ngolo kwa ba miki ke no futela nga facture ke o tela ko futela nga bonga loyer ke o ko uza na valeur te uza na valeur te ponga za mwana nga ya mukia mo zesu na tinda bi mama ayisinga bi mama ozoti nanga je peux le faire maintenant na makamna na osala so na sisi na osala loko ngamo na taina bite so na zeli mwana tikana est-ce que mwana nga makinga respecter c'est que za occupé so ki lobi azu examen te ngamu tu no silika so ki lobi chambre neza site ngamu tu no silika donc c'est mieux bisanga ki akoza disponible te za problème te sikobile mokanisa so s'excuser pas mutu ne mutonga yinio de mutonga moni keneti oza boye ozo respecter te ça veut dire qu'il n'a pas nos anana battement mukite ponga so bengo senga service na so d'abord service on na répondre te le bas service en exact so on na répondre te ça veut dire que service exact parce que nazo comprendre tes services on aura par rapport à quoi tu m'as fait quoi na bana na famille na musala na zana bilamba na basapo na makambo bele na tika makambo na kinolanda yo pona nini na age on na za maman mobimba la femme de quelqu'un maman ya mari maman Isaac maman mkolo ko ngabo na tika makambo na kinolanda na neni poza ya nanga na neni patience na vite ya mambo lo bana comprendre ngote yo ebi ngaza libre te mambo zuchanga na libre te maman ezandi bozela so na 8 ans to sula mais ya ndeni o tshamba pression
ya kusona te mais yo tianga ba pression okotanga ba stress mambona ndeni yo tianga ngobo pona kotinga mambona mo tala mutu mukolo bakoto ba stress bakobelisa yo moni ba famille africaine yango na fungolaki parenthèse na bi omoni bato tu bazwa na ba famille na biso africaine bakufa avant eza famille mutu eboma bango bandoki eza ba famille po depuis ka ozana ozwi na kati ya famille okomi kofutela bato ba loyer okomi kofutela bato ba classe okomi kotinda bato na bapoto na mbongo na yo na ndenge ozwaki mutu ayebi te mais okomi charge ya famille mobima tellement eza eloko moko nzambe asala ngo eza impossible okoma o asalaki crise après akufi to souhaité pour mingi bakufi o tolo mingi bakufi na ba crise to perdre bato beye na ba crise nga na yo sabino ata lelo nde eza bo to perdre bato beye na ba crise ka bo azokoka su vite pom alali so kufi to ko tikoti le monde bozala malamu je vous aime beaucoup bandeko eza mambo ya vie eza sérieux tosalela age na basi na mibali ata obala te oza na copine to chéri na yo il faut yeba ozala responsable balokute ebele biso basi na mibali leto wana ngo pardon ote boye ote nakinaki boye mutu azolanda na kamera na nsima aza te mama tata vi na yo ozotambusa ngo yo moko mezala nde responsable yeba nde eloko olingi en tout cas bino Janine Yann merci na ndenge oyebisaki nga ke mate yani coach yo merci ya Nathalie Mbandoma ya nanga en tout cas récupérer na kombo na Yesu zala guéri au nom de Jésus nzamba batelo merci na ndenge oyokai pe mate yani olobiki en tout cas sepi nango Charlie Kantu leki ya mama Mireille na Zaragoza Charlie Kantu na kaje Luxembourg yepe alobi ma patience en tout cas sololi Francis nini espérant que papa habite ma patience au sololi papa André voisin arabi ma patience au sololi 35 ans il faut muto comme responsable bisenga yo tata mukolobo moye mwana bimeza te moye mbula makasi ko se plaindre biso mbula moyo zo bimo ke musala oyebisa marina ezeko ke musala te pona mbula ba mono muto ebeta bien te tozopola bambula mopepe ko mopepe mboka na vani mboka mopepe butu na papa André ayebisa bino na Karen Sanza na papa Eloa bayebisa bino mopepe ezalaka na mboko o mopepe ezwa kotombola yo ezopolisa mbula ezo ya na mopepe ezopolisa otia parapluie ebuki parapluie mais tozoke misala se plaindre na nani bandeko nanga ntango bose plaindre na banani totuna no se plaindre na nani ke moye Kimpasi Congo pasi Poto pasi États-Unis pasi on se plaindre na nani il y a un certain âge qu'on se plaint plus se plaindre à souder jamais il y a un certain âge c'est ça qu'on appelle la maturité okoki ko se plaindre te parce que sokoli ozo assumer kaka pour oza na ba responsabilité accomplie on a responsabilité oza na objectif oko se plaindre to comme ça nakoli musa mama malili mbula zela nano kuku bandeko na lingi bino mingi boto sololaka to resololaka bana mama en tout cas 35 ans et plus kola gros bisous à tous, je vous aime, bonne journée. Les lois n'importe quoi en direct, beaucoup de la salle publique, beaucoup de la en direct, au bêta ma souma, ma souma direct, ça qui to quoi, beaucoup de la vie, je vous love, bonne année, télé-réalité, bino ba ta response ko bo benga télé-réalité to ya na biso, ba ta la maison na bisa ki bino ko za na maison de coiffure, vous avez la maison d'habillement, vous avez la maison de produits de beauté, de alimentation, benga biso tout ça et le publicité, to ya na caméra to ça et le publicité à maison na o, pour ba tout sous baza sur place ba ebite ko za na maison. Tant ba ko yeba maison ezalaka kuna ye atekaka eloko oyo tokolakisa biloko nyonso ozoteka mposo moto aza dans le besoin aluka yo opesi mpe numero no ya telefone totie wana moto azwi en tout cas toza wana mpona bino nyonso toza mpona kosunga mama patience yeyo patience tv I love you nani Antonio Zamo I love you bozala malamu gros bisous papi chama na États-Unis bonne année beleka Sylvie
To solo la privé, yo moko ebika mamba privé, Virginie Dongba Mondele, gros bisous, et bino nyos batuboyo kaki vidéo, borobi vraiment na solo ni bandeko, to solo laka, tozo kola, à Jésus pour ça. Bye.